Ozodiembela mwa succès par rapport Makasi, nademeli na nko. Voilà, nademeli na nko. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Boya bomona bajet privé ezokita tout à l'heure. Eh, ngam na promis na esi bino bajet ezokita bientôt la, makambo ezochange na mboka. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Nsima awa 80 000 places todépasse. Tosengaka na FIFA apesa biso terrain wana, tokota ntina terrain, omona ndenge plein ekozala. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Eh, baingénieur na biso mindele, 12 ingénieur ya mindele. Eh, bana mona rotana oyo aza na besoin akokanga bango mpe bafoto, akei akanga ne mpe bafoto 12. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Ah, ya koloba mingi eza te, po miki tokende kozwa nde baoba ya Kongo. Eh, oyo nde baoba Kongo, moto asimi ndula Kongo nde ye na maboko. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Musique ya Congo ebanda, j'espère bino boza babandisa yango, boyebi véritable disque d'or. Snap déjà dévoilé baaffaire bango, bazwa deya badisque d'or na bango, bachâteau rouge ya bagare du Nord, ya baChamps-Élysées. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. Ça fait des rires, toujours comme ça changeaka. Malheureusement, Fally ayemba, souffrance na nga, eza kokola. Tous les jours, mon cœur est blessé. Douleur na nga, eza lokola, batie alcool, malheureux. Agre, nalela. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande. Merci à nos abonnés, très chers fidèles internautes, balandi ya BioNews Télévision. Et bon comprendre que toza vraiment awa epai ya Nana Boduka, esika oyo ba warrior ya Fally Ipupa bakokende ozwa par rapport à metali babi le 29 awa na nsima na biso, stade de Martyr. Aya na ndenge par rapport à metali, toza na Mignon Abraham, tosola moke par rapport ya chanson oyo Mignon Abraham asalelaki vraiment Fally Ipupa, Aigle de King. Mignon Abraham, bonjour. Bonjour, bonjour. Balandi ya BioNews Télévision, balando partout le monde entier, un mot d'abord mpona bango. Ouais, bambote na bango et merci na ndenge bazape te, ndenge batikali mpo batala makambo oyo quoi. Chanson wana ekilamaki na ndenge nini? Donc c'est-à-dire so nalobaki kaka, on dirait sango ndenge eke bien te, faye kaka tosala nzembo, tosala nzembo ekomela motu tu azala déjà, azala na ton ke voilà ke mais le 29 makambo quoi. Mais sikoyo par rapport ya balaison ndi nde kaka tokendaka kinoiserie, mwa ndike ebetami nango mpe na ndenge ya nini, mais yo par rapport ya oza moto ya babcbg, ndenge nini okoyembela moto ya latino par rapport ma Kobanga no te, basangisa muziki. Eh, babi yuma minyo ba yuma, basangisa muziki. Bato omona bamusicien mpe ya Wenge babeta na Quartier Latin. Eh, oyebi, oyebi bango babeta na Quartier Latin. Lelo ve na biso mopawa akeyemba na Dynastie ya sikoyo, basangisa na bango musique. Eh. Bato mosusu bazolobaki ozodiembela mwa succès par rapport Makasi, nademeli na nko. Voilà, nademeli na nko. Ntango ngai na Aigle, Aigle tozalaka kokutana na ntongo, moto alala na ye te. Donc Aigle azala obenga papa chéri, mpo na nga moto azalaka mpe te. Donc sikoyo soki Aigle aosala makambo ya boye, na posa soutien surtout ya baartiste, ya musicien congolais, ya bafan tout. Alors et puis aza congolais, aza moto mosusu te, je suis là, voilà. Ndenge organisé par rapport ya yo moko, ozwi babiso loué na ndenge ata normal par rapport organisation wana, ndenge écrit yango? Donc wana na naolakisa bato à tel point que il faut to soutenir musique na biso moko. Voilà, soki nga na trois personnes kaka oyo nayeli Aigle, mpo aa na posa ya trois personnes wana bazala mpe na stade, et puis nasombi na babillet, bakosa yo te, billet ezotekama. Baoyo nde baa na mbongo na bango ebele, baosombela bato na bango, ezalaka te. Billet etekama. Merci beaucoup, Balandi ya News Télévision. C'est moi, Tegas Perf Maestro, moi, ma maman, les chouchous de tous les mamans du monde entier. Le boulot m'oblige, le boulot m'appelle d'aller même au fin photo Kendara. Merci pour la fidélité. Au besoin de parce que vous s'abonner massivement à la chaîne Biso. Aéroport, toki ozwa président na aéroport kala ta okita, tozela makambo le 29 octobre. Yango oyo elingi ekoma tikama 11 jours. Stade yango eza nsima awa, 80 000 places, toodépasse. Tosengaka na FIFA apesa biso terrain wana, tokota ntina terrain, omona ndenge plein ekozala. Merci beaucoup, chef. Azwa eloko, zwa nano eloko mpenza. Ye azwa eloko wana mpena par rapport mambetali Fally Ipupa du Cap. D'accord. Toujours. Ouais. Ça veut dire que moto atatouage pena, donc tatouage nini na ndenge tout ça. Ok, naloba mingi te, naza esengo makasi parce que le 29, La caméra. le 29 octobre toretourne Martyrs. Donc à partir de 16h, Martyrs plein. Et puis banda Congo ti ezala Congo, le premier musicien congolais aza disque d'or original eza prise nanga Fally Ipupa. Osina mpe epesi ye mingi, bapesi ye, eza ya pirate te, ya osomba te, bapesi parce que bayebi star international de Dicap la Merveille, air mabioche, puis de wolo de Métador Empereur 120 k aigle. À partir de 15 heures, Martyrs plein. Bandeko ya Mbandaka, ya Kisangani, ya France, ya Lubumbashi, boya tosanga, tobina lokota pata mosukola. Moi, par rapport mambetali mpe yango mpe ekendaka. Koseka nde lokota pata. Merci beaucoup, balandi ya News Télévision. Tokopoki ke toza na Paulin, moko ya baconfrère nanga mpe Paulin. A toza na Bio News Télévision ya Adanel Lebi. Télévision. Bio News Télévision, bonjour na ba abonné tout. Bonjour, bonjour na ba vrai ya Paulin Mukendi parce que nga tous les chaînes na YouTube nazaka na mutu moko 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 na ba chaîne na bango. Oyo balingaka Paulin Mukendi. C'est ata chaîne wana eza ya monguna na nga. Mais omonaka ata deux bato kuna balingaka nga. Petit Fally. Petit Fally, yaka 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 yaka. So aigle Petit Fally mpe lobi torataki ye, mais par rapport mametali Petit Fally, un mot d'abord mpona organisation ya kokende zwa président. Vraiment, kokende ozwa président ezaka toki oyamba nde président de la République, toki oyamba nde président de la République démocratique du Congo. Président ezaka mpona politique te, président mpona moto azosala makambo malamu, moto azosala makambo ya kitoko, ezosepesa bato, moto azotombola fierté ya mboka na biso. Eza Fally Ipupa, eza équipe oke ekie kobundabunda Real de Madrid, aye na coupe na mboka, eza osala fierté. Nde tomoni bameshaki akenda CHAN, atie bi baye na CHAN na kati ya mboka na biso. Soko afali abeti, abeti, aye mpe na coupe na mboka na biso, disque d'or eza ya coupe, eza moto abetela maboko, moto afélicité, eza ta na ye, ngonga na ye. Par rapport ya disque d'or ya Fally Ipupa, ya des gens oyo bazolobela yango par rapport Maître Gims mpe tomonaki ameki kozwa badisque d'or na ye, baplatine na ye ya or, diamant, kui, tout ça là. Mais d'après yo, ezosala ndenge nini omoni ke président Tokocomparer kuna to wana ya na leki. Ya na leki. So leki azwi, ezaka président ya yaya, so mpe yaya azwi, ezaka président ya leki, seke bazomérite bazwa wa. Tokocomparer wana mambo ya famille, ya famille. Mais bato baloba, bato nyonso baloba mabe mpo na aigle, mpo na bajaloux, bakoma baporte parole ya Fally, balobelaka bango, baoyebana, baozwa makambo. Oyo wana eza mambo ya Gims na Fally, mambo ya famille ya ndako, ezoka mama na papa na mwana, voilà. Soza na message okopesa na balandi nyonso ya Bio News Télévision, balando partout le monde entier, message nini okopesa bango mpe na bafan nyonso ya Fally Ipupa DiCaprio la Merveille aigle? Bolandaka bajaloux te, bolandaka biyokayoka te, bolanda nde mosala oyo aigle osala. Bota nde disque d'or le 29 octobre. Toza na conseil, toza na conseil ya monene, toza na conseil ya monene mpo na bawarrior bazosala ozopone, mpo na bawarrior bakoya le 29 mpo na kosala fierté ya mboka na biso. Ozompone na mito eza ta ya Fally, ata forcé, ata nde eza ta ya ye, asala ta na ye, botika ta na ye asala yango, esalaka bien. Bomengo ya moninga, bozwi ya moninga, betele maboko mpo tuna mpe eza te. Fally azwi disque, Fally azwi vie, bomona yango mabe. Eza ta na ye, ngonga na ye, eza eloko Nzambe de asimaki. Fally ozala eloko, étoile ya Nzambe etufaka te. Étoile ya Nzambe soki omo étouffe mabe ya Nzambe, ezalaka ya Nzambe, ya Nzambe ebomamaka te, ya Nzambe emonanaka, yango ezomonana. Est-ce que bato balingaka olere soki bayambi yo na baplateau na bango, osepelisa bafani na yo, bayebi balandi nyonso ya Binews Télévision na mwa loyembo epi mwa danse esalaka bango mwa tokosi? Ça fait des rires, toujours comme ça, ça changeaka. Malheureusement, Fally ayemba, souffrance nanga, eza kokola. Tous les jours, mon cœur est blessé. Douleur nanga, eza lokola, batie alcool, malheureux. Agre, nalela lela pe mingi oh, oh, oh. Tata Nzambe, eske ozomona chéri azoboma ngai ye mpo azanga mawa namu eh, vraiment eh. Soki yo koboma nga boma nonga lelo sheri basimitia na ngai ezala se motema no nyokola nga na lome ndima traite noir pesa nga bolingo ata oya sensition oya nga motema esi epona yo sheri e oh, nalela yo mama de tout mon cœur nalela yo bebe na motema na nga momeya soa sheri oh, nalela yo mama Ah mama, ah Juniela, moi c'est toi. Kovive bona na bolingo on dirait que c'est impossible. Nga na mesana tous les jours milelo na milelo. Fally Ipupa zwi disque d'or pona kopesa ba fani. Ah, nalela yo bébé. Ah mama, ah Juniela, moi c'est toi. Nalela yo mingi eh, mon meilleur soir chérie. Oh, nalela yo mama. Ouais, merci beaucoup balandi ya euh, Bio News Télévision vous communiquer. Tozalaki vraiment na petit Fally il y a des gens oyo baye ko soutenir Fally. Tokende yango likolo. Toyamba disque d'or. Leader. Non, tomona yango te mbala liboso tomona Eh, oui. Biso biso tomoni te. Biso tomoni ya biso ya leader na biso. Ye Merci Pilili. Chaura na rutu cha mama yake na para para. Yepsi na bana dono na bala mafo bakimbongila un bon don grand. bamemaka moto makela mokili te noki tokimisa banyama karama mpe koti bafumba limisu batiki baposo yango nzinzi abulaka ke batikela ye baimmeuble banzinzi epesa ye miso komona ye abula azomona baimmeuble azomona baamer salite na poubelle ata jone ebomaka vraiment nayebisa yo petit fali ozwi mbongo na misu na nga Bon, aigle. Toke no rapport. Masa, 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 masa. Tosa musala te masa nga. Chérie. Oh, nalela yo mama. Ah mama, ah Juniela moi c'est toi. Unga nalela yo chérie. Eh, eh, eh. Mon meilleur soir chérie. Oh, nalela yo mama. Ah mama, ah Juniela moi c'est toi. Kovive bona na bolingo ondire ke eza impossible nga na mesana tous les jours milelo na milelo kote makoma ekomise te babana oprefere otune mokongo ke na yo yo ignore nga lokola esase pope ya potati so na ye liwanga so na nga susi eputwa nga nalela yo fali nga nalela yo dikape momeya swa papa Oh, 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 yo mama kolela te kobanga te siskul aloba nye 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 tata bo moko mama bo moko ekolo mpe moko mokonzi moko atako baministre bazali bageneraux mpe bazali kasi na motema na ngai eza se yo fali dikape e eh, Eh. Vraiment bandeko na nga bautaki mboka baye kovisite nga mama papa mwasi tokomi na katikati ya la terre mama mama ya la terre mwasi nazwa eh, en tout cas mes amis je vous comprenez le lingala mon mère ma sœur ma famille ma, ah, la delo kpru mai na français eza nini mai na français mai na français mai na français mai na français eza nini ma famille elle est visite à Kinshasa parce que pour les décisions avec ma mère pour les décisions maman ma femme pour les décisions tokosi wana na ebale moi je suis de la terre mai tokomi na katikati ya mai mai la famille yo tout na ndelo après la famille tout on a dit quoi les sauver ou ma femme ou la capitaine du bateau ou ma sœur ou mes enfants ou la famille na motema na nga se yo babi na ponontre na bafamille na nga na bi réseau de brive na nga bon tosauve ka bolingo mpo basi bayembi bolingo eh. na motema na nga se yo bina ponontre yo na bafamille na nga balobi Fally Ipupa eza temps na ye eza ngonga na ye ata force okoma Fally te mhm. eloko ya Nzambe batufaka te etoile ya Nzambe bafinaka te etoile ya Nzambe nde yango oyo ebima nde libanda temps na ye botika ye asalela temps na ye Michael Jackson Ye wana kolo makambo, kolo miziki, kolo actualité, bogal alata alata ta na ye asala ta na ye esala bien. Fally Ipupa merci na ba opportunité. Merci. Komoni ke toza toujours epai na Boduka. Esika tokezwa ndeko na biso président na biso Fally Ipupa, toza na ba warrior na kati ya mutuka. Bonjour monsieur. Bonjour. Donc merci vraiment na na, na ba fans tout ya chaîne na biso kitoko oyo vraiment balobi lelo tokozwa aigle mais c'est disque d'or, donc rien à dire. Babi lelo na aéroport ya Njili ya mabe eza ba warrior na Kin batombori mabe. Rendez-vous le 29 octobre na Martyr, retourner yango neti na film. Masolo boye ezalaka kaka basera wa Wenge, basera bafe na biso JB mpe na Werrason, mais lelo susu na génération ya Fally Ipupa, équipe Fally asali eloko. D'après yo, esalo nela bozwi disque d'or? En tout cas, eloko esalanga bien mpo na kobeta masolo epa bana na ngai na vivaka na époque ya Fally. Oyo eza temps ya Fally, donc oyo eza temps ya bawarrior, donc topesa malongonya na Fally. Makambo boye tomoni yango kaka epa ya ve na biso nsone, à part ye eza kaka Fally. Donc merci mingi na Fally Ipupa. Donc toa toujours nsima na yo, tovote, tosomba, donc kitokos kitoko. Merci. Nous vivons le peuple des warriors. Oyo eza epoka bawarrior bakangaka mopepe te. Stade de Martyr tokoretourne yango. Bazobanga eloko, bato sikoyo bazobanga par rapport ya badire ya koretourne wana. Epoke na biso bakangaka mopepe te, bakangaka mopepe te. Oyo eza moment Fally, eza moment bawarrior toujours d'attaque. Tozali Ah, donc yeah. Ya bakisi eza te, tokozwaka aigle, donc toada mobiliser bawarrior toujours en attaque, ah. Tokobalola stade wana, oyo eza ngonga na biso, toujours en attaque, aigle aigle, lelo nde lelo. Ah, ya koloba mingi eza te po mike tokende kozwa nde baoba ya Congo. Oyo nde baoba Congo, moto asimi ndula Congo nde ye na maboko. Toke kozwa nde arrivé ya baoba ya Congo. Mingi ya koloba eza te, to rendez-vous ka le 29. Ya koloba to eza te. Le 29 octobre, presse nanga Fally Ipupa a retourné mardi, donc 15 heures le 29, mardi plein, soki mardi tembe pi aleki bango tout international. Merci beaucoup balandi ya News Télévision. Bon, comprendre que toza toujours ensemble awa epai ya Nana Boduka, esika cortège ezali, esika bandeko bakosala toujours carnaval na bango par rapport ya kokende récupérer Fally Ipupa Dicap la Merveille. Epilili chauro na rutu chama mayeke na parabara yepsi na bana dodo na bala mafu bakimbongila embondonkrai bamemaka moto makele na bokila te noki tokimisa banyama karama mpe kotu bafumbali misuni batiki baposo lige mokokola mango omona lolenge banzinzi bakolanda yango surtout na moyo ta ndenge siko banzinzi bakolanda yango aleswaki moto moko bien. Ouais. Napesi bandeko na nga nyonso mbote, me nayebisi bango kaka événement eza na Kisasa le 29 octobre, parce que bino mo bozomona baévénement. Nayebisa bato tu bamesala kodiemba diemba, c'est le temps bodiembelaka diembelaka yango. Oyo yango tolobi stade de Martyr eza ya motu te, mais oyo ezoya wana eza likama. Mais botala nde bawarrior deya batomboki sikoyo. So ozwi badélégation euti babraza, baangola, oyo ezokita tout à l'heure en aéroport en Njili, boya bomona bajet privé ezokita tout à l'heure. Ngam na promis na bino bajet ezokita bientôt la. Makambo ezochange na mboka, c'est-à-dire kolo makambo esa ye le 29 nde nayebisi bato eza likama. Bameka na bango, basala nde bamoi, me likama eza na nzela net na film, frère. Mpe album na biso Tokos, Tokos 1 et récupérer disque d'or. D'après yo, l'heure oyokaki solo ya disque d'or wana, parce que elobama trop ke disque d'or ya lokuta, elo aza kosaka, mais sikoyo lelo oyo disque d'or eza vraiment récolté? Depuis musique ya Congo ebanda, depuis musique ya Congo ebanda, depuis musique ya Congo ebanda, j'espère bino boza bapandisa yango, boyebi véritable disque d'or. Snap déjà dévoilé baaffaire, bango bazwa deya badisque d'or na bango, bachâteau rouge ya bagare du Nord, ya baChamps-Élysées, mais ce oyo biso tozwi oyebi ya Snap, c'est-à-dire rien à dire. So oyo aza na tembe, aye na tie 1000 $, ye mpe atie 1000 $, tokoti. Soki Snap alobi yango te, ye azwi ne 1000 $ wana soki Balobaki non, eza par rapport ndenge ka monde eza koévolue. Maître Gims mpe abimisaki baplatine nde nyonso ya diamant ya nini, tout ça, tout ça là. Mais wana azalaka petit frère na biso, c'est-à-dire azolanda lokola, mais si ye mo aloba yango ti abi lelo biso faut tolanda lokola vie na biso aza légende. Banani batala concert à Côte d'Ivoire te? Il a parlé déjà, parce que bato batiaka Gims aza sommet, mais ce que otala Gims sikoyo akutani na ya na ye moko atie veni sommet, ye atie amikitisi, tu vois, parce que mingi aloba ete bino bachroniqueur botalaka nde. Ba événement ezoleka. Gims déjà il a parlé comment moi je vais te dire à Gims oh, te ye moko déjà dévoila ba faire. Nga na pona koma Gims na landa vie na ngai. Voilà. Ah. Message on pesa na ba warrior toujours attaque. Bazo tika bazo pesa kutu espace te. Yango na bisika bato bazo diembela c'est le temps. Bo diembaka diembaka déjà po bozwa mwa ampleur. Po na minute oyo na ba nganga na ba nani propagande na bango yala bo eh, yala bobo c'est-à-dire mingi akoloba te na bai na koloba na bato après martyr nde sikoyo na kolakisa bango mpena nalati ba galon voilà quoi. Obakisa ezali Ouais, c'est juste euh, nalingi nabakisa kaka eza tozalaki déterminé et puis tozwi disque na biso certifié merci na aigle merci pour la musique congolaise et la musique africaine ve osala biso kaka fierité et puis nous des warriors on est là tolemba te tosebese badoit te eh, oyo eza fête na biso festival le 29 octobre na martyr eh, donc on s'enjaille donc kuna nayebisa yo fete fete kaka yaka na telefone na yo yaka na mwasi bana baparent boya ensemble moto atouche moto aza te parce que y aura sécurisé na bande mo boye impossible ya sécurité mpe en plus nayebi biso bainstrument boyebi biso baingénieur na biso mindele baingénieur na biso mindele 12 ingénieur ya mindele bana mona rotana oyo aza na besoin akokanga bango mpe bafoto akei akanga ne mpe bafoto 12 eh, badédicace tozongela yo wana eh, okobakisa nini na makambo tu eh, aleswak alobi wa napia bino ka rendez-vous le 29 baconcert ebeta ebele na stade mais yo ça dépend aussi des concerts oyo ebeta na stade boya boza desi te boza vraiment na esengo moko ya kosepela te na bato bando pense bomona bango bomona bango le 29 mingi aloba ye te maloba eleka mosala na ebele te mosala na eleka maloba na ebele biso tout le 29 octobre na stade de marti quoi kitoko wapi masi ya kobakisa ezali ouais merci obakisa eza kaka donc toyindisa tokata mabe rendez-vous toki na retourner na aéroport wana donc moto sikoyo tozela déjà barépondre donc baozwa 20 mai baosangisa yango na martyr mpo bamoni ke martyr eza moke na oyebisa donc baozwa sikoyo 20 mai baotia wana donc bato ya vip ya 100 dollar bakangi daa martyr mobimba donc oyo wana batikali nde bazwa bafandaka na 20 mai donc nayebisa risque donc aigle akati bango en tout cas ataki toujours etaki ye moko warrior suprême obeli orate okufi orate obali mpe orate donc faut toujours ozala toujours endurance en forme nape bino mbote le 29 le 30 le 31 bino motu bomona bavideo bafoto eza te ke nayaki na mawa nazongi na esengo donc oyei na esengo ozonga mpeka na esengo le 29 ka président Fally Ipupa Aigle oyo aza na concert le 29 octobre na stade de martyr par rapport makambo etali lala tozokende donc ya balandi ya Binous télévision bosabonne toujours massivement na chaîne na biso Binous télévision bokosana te bokota mpe na Tekas Perfit Network bokozala jamais desi na tolobaka pilipili na tomate elataka varese moko mais jamais bete équipe moko nzinzi bapesa ye miso komona ye bula azomona ba immeuble azomona ba amer or azomona kaka saleté na poubelle néglige mokokola manga komona lolenge banzinzi bakolanda yango mpepe emonanaka te melaka eningisaka makasa bato bakopanaki mpepe eleki wana merci beaucoup balandi ya binus télévision bokolanda biso partout dans le monde entier biso tobaka ke le boulot m'oblige le boulot m'appelle le même ofin fo tokendaka merci mpo na fidélité bozolakisa biso parce que bozo kosabonne massivement na chaîne na biso binus télévision lala toza awa précisément na commune nsele précisément na aéroport international ya njili esika toyei kozwa président Fally Ipupa aigle euh, bomoni ba warrior donc cortège eza vraiment ya makasi bomoni ba présence ya bato ebele ebele par rapport ya bandeko bawuti mosika bayeti Kinshasa pour ke bazwa Fally Ipupa aigle mpo na concerne ye le 29 euh, octobre na stade de martyr donc lala tozokende vraiment malembe malembe ntina aéroport international ya njili bokolanda biso na temps réel na chaîne na biso bio news télévision ya ye moko daniel lebika lebika ya badaniel garçon oyo alobaka te garçon oyo azalaka kimia euh, patron mais ya mwana moke par rapport makambo etali merci beaucoup na balandi ya bio news télévision bokolanda biso na temps réel moi c'était Casper Maestro mwana bamama le chou de tous les mamans du monde entier les warriors les plus frais toujours merci. Merci très cher fidèle internaute balandi ya 3W Bio News Télévision ya Emoko. Daniel Lebika Lebika ya ba Daniel, c'est moi votre humble serviteur Tegas Perfum Maestro mwana ba maman. Les chouchous de tous les mamans du monde entier, net même que le boulot m'oblige, le boulot m'appelle d'aller même enfin votre kendara. Merci pour la fidélité. Oh bozo l'accès biso parce que bozo s'abonner massivement dans la chaîne biso. Bio News Télévision et puis Tegas Perfum Maestro euh, mwana ba maman euh, télévision. Merci na mikebi na nsima kamera so bozomona te grâce maestro toujours présence na bokasi ya mikebi na nsima kamera lelo oyo toza na aéroport international ya njili lobi ezalaki bamusicien ya fali ipupa aigle bayaki lelo oyo ye moko aigle fali ipupa azokita na mabele na ye na terre de mesaye nde tolobaka kaka par rapport le boulot m'oblige le boulot m'appelle le boulot m'appelle papa donc on est là y a pas de souci donc euh, toza bongo vraiment na aéroport ete bokomona ambiance eza lelo ambiance eza ya makasi ah, ale toke voilà bokomona ambiance lelo na Koloke, tui. Ah, moi un mot par rapport. Wawa, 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 wawa. Tu pas bloqué. Te, ati piti kipi, tui. Ati biti biti, tui. Ati kiti piti, tui. Moi, un mot par rapport ya disque d'or ya président Fally Ipupa. Wawa, un mot. Kitoros. Wawa. Toros. Toros. Donc Toros. Tokoloba trop te. Kitoros. Arrivé ya président par rapport ya concert ya le 29 euh, euh, octobre et osala bino ndenge nini par rapport Kitoros. Toros. Talaka, talaka. Te tokoloba trop te. Hein? Tokoloba trop. Tokoloba trop, trop te. Mais yo moko tala amour. Hein? Nyonso eza bamour, bamitema eza ebele awa. Tokendaka tozwi ka ndika toye toteti par rapport ma métal parce que bato balanda biso barabaso bato barabata mayele. Mais il y avait déjà balobaki efali Ipupa, il y avait déjà balobaki efali Ipupa disque d'or eza ya lokuta. Lelo oyo preuve ane yango wana par rapport makambo etali d'après yo lero oyoka basoupçon nosala ndenge nini? Sikoyo bino bolingaki nini? Bolingaki bato bayela biso ba double CD mpo toloba ba vrai bamasa bozela africain moko te. Ah, yo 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 tobwako na théâtre ocomprendre nde eza boye eza vraiment ça pardon nabia nde eza boye eza vrai certifié par Sinep tu vois bakomi te certifié soki wapi par Sinep congolais moko oyo King Kester arevara comprendre oyo King Kester arevara akoti na bloqué awa comprendre abwaki kaka Benzema comprendre à la Madrid ntango akoti boye bosutuki mama omonaki fali aza wana mpona obénir bagens comprendre wawa te na obina na nga mais eloko ezaki to retenir eloko oyo Fally aza guide ya Congo, Fally aza leader, Fally aza papa malamu éducatif, papa aza bien pona biso, aza fierté pona Congo, ba fanatique ya boye esalama te ya koloba wa ya koloba to eya te par rapport oyo otuni question otuni noki toros to mpe na mikolo so vefu na mikolo. Merci beaucoup. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misalande.